Bon Ça va? dimanche, hein? Ouais, ça va très bien. J'espère que o biloko ya sika, micro nani, micro nazosimba yango te, donc. Biloko ya sika nini? Namoni nazosimba yango te sikoyo, j'espère que son ezoleka. Oyo bandi. Donc bon dimanche à tous les téléspectateurs et puis Ça fait longtemps, hein? Ouais. Plateau oyo inauguration, ah ouais. Ah, c'est la première Mais moi, émission c'est la sur ce première plateau. fois. C'est très beau, félicitations en tout cas et à toute l'équipe aussi. Merci. B1 Music, donc voilà quoi, on est là. Prête à répondre à toutes nos questions? Ouais, je pense. Prête à répondre à toutes nos questions? Ouais, c'est pour ça qu'on est là en tout cas. Natuna baquestion nyonso nga nakoma kotuna yanga boye mpona koéviter. Ouais, oh, et arrangé, en tout cas, j'aurais pas du mal à répondre. Donc, oyo koarranger yo te. Et ezangaka te, hein. Surtout na yo, il faut que. Bon, oyo koarranger yo te, orépondre no te, mais nga natuna na nga quand même. Bon, ça là, oh, kokoka. Nameka na mwa lever le rideau. Lever le rideau, mpe ezala na Oui, kasi komeka kaka eza, oh. Yo songo obeta concert, eza mpe na bato mosusu baye nano kaka DJ nani. Ok, problème te, nakanisaki bon dimanche nde ezalaki lever le rideau. Bienvenue dans cette émission, on l'appelle Innoss'B, fidèle téléspectateur. Avec lui, ça fait toujours plaisir de l'avoir sur le plateau. Et je sais qu'à la maison, vous vous dites déjà, ah! C'est très confortable aussi. Ah ouais, merci. En tout cas, ça fait plaisir. Ça fait vraiment très longtemps. Donc, bon dimanche, là bas griffe partout où vous êtes. Et voilà, ça va être un beau moment, je pense. Ok. Des numéros, bien. Ayi, lingala eza moi, eza mama ou bien Te na, soki mama na biso aza bien. Na posé question ndeni mère aza bien. C'est ça, avant de répondre, on sait ya lingala ye moko koto wana yambriaka nga parce que nga nayebi ke mère eza mama. Kasi natuni. Eh, aza bien. Esili te. Esepelisi yo mbala moko. Tobandi te, wana ezali vraiment lever les rideaux. Allez, comme je l'ai dit, le 1er décembre, une date qui me rappelle beaucoup de choses. Et je crois, ça serait peut-être pour toi aussi une surprise de le savoir, mais peut-être que tu le sais déjà. Une année depuis qu'on a vécu ces grands événements à Madeleine avec Afro-Congo. Bon anniversaire, je dirais. Et qu'est-ce que ça te rappelle? Qu'est-ce que ça te dit? Beaucoup de bons souvenirs en tout cas, surtout pour nous, la jeune génération, na biso. Vous savez, ça n'a toujours pas été facile de gagner la confiance des gens qui vont être prêts à investir en nous, des gens qui vont être prêts vraiment à se donner à fond. Donc, comme on a déplacer tout un groupe de jeunes artistes, des jeunes musiciens, et puis aller jouer une salle légendaire à Bruxelles. À Bruxelles. En tout cas, que de beaux souvenirs en tout cas. Mais c'était quoi la température il y a le 1er décembre wana? C'est-à-dire qu'un Innocent Balume qui s'est dit, nandimi mokumba, nandimi ko affronter, nandimi ko... Bon, il y a une température moko normale parce que déjà, avant ça, côté artistique, on est déjà habitué en tout cas à se déplacer un peu partout en Afrique avec tout mon groupe sur demande ya batu, ba producteur. Mais là-bas quand même c'était différent parce que encore une fois c'était la période oyo musique ebandaki kobeta te. Donc on a vécu ça. D'ailleurs ça rappelé nga lobi lobi kata on a totala ba rappel ya ba snap comment vieux Tchouki abandaki ko menacer l'air grave. Wana sikoyo azosola na baorganisateur na téléphone. Bazotindelaka ba vidéo que en tout cas on essaye encore de dérouter ça, blablabla. Donc il y a aussi eu ce côté-là, donc stress, le fait de jouer quand même à Bruxelles pour la première fois et na période oyo ba concert en tout cas ezalaki na basuka wana. Donc ntango mpe tobetaki après, voilà, on s'est dit que awa mpenza officiellement namoni Belgique mpe efongwami. Belgique peut fungwami. Allez, on va revivre ça en image tout à l'heure. Mais j'allais quand même poser cette question. Et d'ailleurs, il peut voyage oyo okendaki na groupe na yo. La réalité ya ba voyage ya ba groupe ezalaka oyoki tokei 10 tozongi 5. Tokei 11 tozongi 4. Qu'est-ce qui t'est arrivé? Normal. En tout cas, nous on est disciplinés. Afro Congo en tout cas, eza groupe moko ya ba jeunes. Bana bana indiscipliné. Hein? Oyoki bien te? Te, nalobi toza discipliné parce que ça, c'est une réalité. Baza indiscipliné. Naza awa te mpona kotanga. Nga mpe nalobi na nga totanga te. Mais nalobi de notre part, parce que déjà c'est une réalité que tu viens de présenter, que moi aussi je connais. Je suis au courant que voilà, quand même, les déplacements na Europe ezala facile te. Omona mpenza pas seulement ke bato bake 10, bazongi 5 heure moko, mpe boke 5, me bolobi bokendaki 30, bilo wana mpe. Oh. Mais nous, non, c'est des réalités au fait, c'est cet esprit de Boke 5. Donc nalobi boye, yo fongoli réalité moko. Moi j'ai dit, nous, de notre part, on est discipliné parce que ndenge tokendaki, ndenge tozongaki, parce que avant Madeleine, Afro Congo exécuter ses contrats et après Madeleine, Afro Congo a continué à exécuter ses contrats dans la même équipe. Mais ça, c'est des réalités oyo toyebi mpe ke voilà, bato bakendaka ntango ebele, bazongi moke, ou bien ntango mosusu mpe bazwi visa moke, bavimbisi. C'est des réalités que nous wana siko biso toparticipaka te, ocomprendre? Donc na ndenge ya bien, nous on est parti, on a fait ce qu'on avait à faire et on est revenu. Et pour nous, c'était juste une première expérience. Donc 2025 ezo réservé biso ba surprise ebele, que les gens en tout cas restent connectés. Nous, on est vraiment des jeunes musiciens oyo tozolinga to inspirer discipline, tozolinga to inspirer confiance, parce qu'en face de nous, nous avons un public qui est déjà habitué à un certain âge ya bato bakokokana na bango, bato bakoki se déployer mpona bango. Et c'est quand même moi genre komona ke ah, bajeune oyo mpe en tout cas, malgré que topesaka bango mwa mokongo mingi, mais bazopropose makambo ya bien. Et puis quand ils promettent quelque chose, ils y vont jusqu'à la fin. Ils vont jusqu'à la fin. Ouais. Parce qu'on parle de cet événement de Madeleine, j'aimerais quand même que nous puissions repartir du côté de la régie. On va vous proposer, fidèles téléspectateurs, à revivre ce qu'a été cette production, parce que nous en parlons. Pourquoi ne pas vous proposer ça en image? Applaudissez pour vous-même ce soir. Merci beaucoup d'être là ce soir. Innoss, quand tu revois ces images, oyembi nzembo ya mpiaka, mais ça eza mpiaka te. Nzembo eza kaka titre. Titre kaka parti wana nde kaka mpe eke nango kaka mpiaka, mais sale eza mpiaka te. Bon, motu nyonso alingaka mpiaka te déjà de base. Ntango eyaka mpe elobaka te. Même na ndenge ya nzembo, na ndenge ya vie, tozolela ndenge mpiaka eza makasi, mais eza te qu'on se le souhaite. Donc na ndenge mpe ya concert, en tout cas je suis sûr que tout artiste asepelaka ntango amoni ke bafans barespecte rendez-vous. Et puis on était en face de beaucoup de communautés. Au fait, c'était pas que la communauté congolaise qui était présente, on était là en face ya barace mosusu, baoloba ta mosusu lingala te, mais ils sont venus pour enjoy la bonne musique oyo tozali koproposer. Donc c'est vraiment, il y a beaucoup de bons souvenirs derrière. Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui que quand vous arrivez sur scène et que tu regardes ce public qui vient te soutenir, c'est parce que ce sont des Congolais, c'est parce que c'est un Congolais qui joue, c'est parce que c'est la musique des Innoss qui les a captivés venir, c'est parce que tu te dis quoi aujourd'hui, tes réussites en fait? Moi, je pense que c'est un peu de tout. C'est un peu de tout. On est toujours fier quand on va dans un autre pays, qu'on soit accueilli par les peuples de ce pays-là. Donc, on était à Bruxelles, fallait ba Bruxellois ndenge babenga bango bongo, fallait bango nde bayamba biso. Mais n'oubliez pas que ça fait toujours encore un grand plaisir quand vous allez quelque part et qu'il y a une partie de votre famille là-bas. C'est ça notre diaspora. Donc je ne peux pas ignorer qu'à ce concert aussi, il y avait une bonne partie de notre diaspora. Et donc ça fait toujours plaisir. Mais c'est un peu de tout parce que c'est de la même façon quand on est en Afrique, comme dernièrement on était au Burkina Faso, on était au Ghana, et ça a toujours bien, oh, ba Ghanéen boye, ba Burkinabé boye, mais place omoni ata drapeau oyoki mwa esengo, ah donc je ne suis pas seul ici. Wana ezalaka na ndenge mpe ka ndenge tofonctionnaka en famille. Okobima, mais soki okei na fête moko boye to okei na soirée moko boye, osentir ke présence mwa bacousin na yo, mwa bafrère na yo baza, oyebi ke ah donc aka ya mbula kobeta, nakokende batama ata epa na ye ou bien, vous savez. Donc c'est un peu de tout, c'est un peu de tout et moi je, voilà. Voilà, il y a un peu de tout. Innoss, on va parler 2024, on est au mois de décembre, c'est pratiquement... Nous allons vers, je dirais, pas nous allons, c'est presque la fin de l'année, j'espère bien, Inch'Allah, Nzambe akotisa 2025. J'aimerais quand même que nous puissions faire un bilan d'Afro Congo pour cette année 2024 qui s'achève. Tout s'est bien passé? 2024, c'était vraiment ezaki année moko ya bien d'abord kobanda, parce que nous avons fait des choses que nos fans aussi ont appréciées. Donc nous avons fait des mouvements, comme je venais de le dire. J'ai sorti aussi un EP, c'est toujours cette année, j'ai sorti un EP Calcul qui a été très bien accueilli. Oyo, banzembo en tout cas, c'est difficile oleka ocomprendre que ah, artiste azo faire vibrer. Donc bato bayoki basete. Wana nani aoloba? Bato bayoki hein, eza public nde ezoloba. Bato bayoki basete, bato bayoki rumba kitoko lokola chantier ya l'homme fort patient Moussaka. Bayoki bilan zéro. On a fait des concerts où ces mêmes produits ont été chantés par les publics et par les groupes Afro-Congo. Donc on a fait beaucoup, beaucoup de très belles choses. Et en termes de mouvement, en tout cas, en termes de concerts, on a, sur les 100%, en tout cas, je peux dire que nous étions arrivés dans le 70%. Il y a oyo toprévoyaki tosala. Maintenant, le reste, effectivement, comme babiloko mosusu ya bien te ezangaka te. Il y a, hein? Côté wana nde naza ozela. Côté 2024, c'est vrai que biloko ya mabe mpe ezangaka te. Nous, parce que nous, entre autres, na babiloko ya mabe wana, ozwaki mpe nkodi ya bavisa et tout. Kode ya bavisa kutu te. Oh si. Non, moi j'ai pas ce problème là wana eza faux débat. Ozwaki mpe nkodia. Kode ya nde nini na? Ah, oyebi nkodia te? Eza soki il faut expliquer nga avant na décortiquer. Non, ça va, c'est bon. So eza problème en tout cas côté wana biso wana eza makambo ya kala, eza makambo ya kala mpo na biso Afro Congo. En tout cas eza makambo ya kala, mais Ozwaki mpe mwa barefit? Te, ane oyo te, nga naza molodo ete. Synonyme ani? Oh, okotuna. Oh, te. Nakotuna na Côté oyo sikoyo eyindelaki biso, c'était, moi je dis, c'est jusque là en tout cas, c'est la pire journée de ma vie. J'ai jamais vécu ça depuis nazalaka. On avait une liste de prestations à faire en Europe. Toute mon équipe était prête à l'aéroport et tout. Nga mpe nazokóma wana, toyebi tozomata ti tokebeta concert ya monene et puis je suis en headline, tête d'affiche na Allemagne, na Belgique lisusu, na Espagne. C'était vraiment des vraies organisations, barendez-vous déjà, makambo tout eza Tout est fixé. Booké. Tout est booké na bato na bapoto kuna, ezala bamaster na biso ya bacongolais na ya mindele. Baozela. Bazokende selo moto, ah, nga na ozala nde na concert, nga na ozala na concert. Et je me rends compte que petit sac na nga, place passeport na nga ezalaka, nga moko, équipe te. J'ai jamais vécu ça depuis nazalaka na badiscipline nazala nango, na mwa ordre nalingaka natia na vie na nga. J'ai jamais vécu ça. Nakanisaki eza je moko boye, ntango mosusu ekobima. Nayebisi yo, ti lelo. Tu arrives à l'aéroport, passeport eza te. Eza te. Ti lelo passeport wana ezalaka te. Mofo bitumba famille. Parce que il faut comprendre aussi que omoni ezala na badocument mosusu neti passeport. La seule fois que nga na manager Prince, on a déjà eu avant un problème comme ça, ezalaki kala mpenza, kala na Goma, ka ndenge ezalaka, boza na activité moko boye, mais mutuka eza mwa attaqué, bameki koforce baporte, bazwi sac, bamemi nyonso, biloko to eza na kati. Mais bapasseport, mpo bayebi passeport oza nango eloko te, bakenda kobwaka yango place tokoyeba na centre culturel moko na Goma. Oh. Donc na bamémoire na nga oyo nde nayebi ke donc soki passeport mutu ata oke na yango, Osala yango eloko te. Oza Papi Mboma te mpo okende Elongi wana ya yo Donc, te. Age ya yo te, nyonso ya yo te. Loba nko kaka bo na motema mabe obwaka. Mais nayebisi yo, nakanisi eza baje ntina bandi koyebisa bamusicien ke en tout cas il faut tozwa yango, tochange nde bavol, bake ata ba deux fois, baokende, bazeli vol, ezobimaka te passeport ya ti lelo. Donc je devais tout recommencer. Mais quand tu revois la scène, quand tu revois l'image, comment tu as quitté la maison, ou voyage à Souko Salaki, ça ne t'est jamais arrivé de pouvoir te dire que peut-être na tchaki en place moko boye? Te, nga biloko wana nazala strict na yango, ezala na place moko pour ne pas Sikoyo, en gros, mpo na yo moko omonana neti Neti nini? Nini eleka, ekenda wapi? Eza kaka bon, eza makambo ya vie, eh. Te, makambo ya vie, oui. Te, eza makambo ya vie. Nayebisi yo par rapport ya makambo efalaki tobeta yango, nabeti parenthèse Yango wana. nalobi. Kasi Donc parenthèse ngai, wana. au lieu na s'attarder koluka nayeba, il fallait trouver des solutions. Donc Otuna pe te na mwa réunion de famille? Wana Otuna makambo na ndenge ya ezangaka te. mboka. Apa nano kokotisa makambo ya famille, j'ai toute une équipe. Te, na mboka. Te, na mboka. Bon, mon frère, passeport elimo kaka boye. Mboka, passeport toza nango na Kinshasa, ekóma na mboka. Yo yoka teke moto alalaki na Poto, alamuki na Kinshasa, eyokango te? Basala yango déjà. Oyoka te? Nayokaka kaka, me nayeba eza baje. Ah, oza komona baje. Sikoyo yango babandi yo premier test na passeport. Te. Kasi oza komona yango baje, yo moko preuve, oza vivant. Je peux pas, moi naturellement j'aime pas m'attarder. Si oza komata aéroport, oyebaki ke passeport no eza wapi? Kasi naza nango te. Ta sikoyo la meilleure, mutu fo alongwa ndako. Lisolo amata esepeli ti yo aéroport. Makasi neti yo moto obungisa yango, yo moto osotisa yango te. Au fait, eloko par partir nde ekimaki ngai. Donc je réalise maintenant que ti olongwaki ndako mpo mata aéroport, omonaki mpenza passeport no na misu, yo moko omoni yango, okomi aéroport. Tala esengo oza nango. Oyebi jour wana nde nalinga nalela pour une première fois, nalinga nalela. Na sikoyo nango réalise. Non, c'était Likambo ya boye, cordonnier te moto akosala yango, maçon te, o caméraman rien, journaliste rien, seul moto akosala yango eyaka musicien. Ah. Ezali baza kolakisa. Bango mpe nde basalaki bato balamuka na Kine, pourtant bazalaki na Lyon. Moto asalaki yo bongo, soki ozolanda biso, wa motema mabe asali yo. Te, te, eza makambo ya vie, eza Te. Biso tolukaki basolution déjà. Lelo oyo naza na passeport mosusu. Na asiro ya tour. Bavisa Oyo mosusu. Oyo tour oyo mpenza na asiro, obetango ya grave, ekangama na veste. Te, même pas, même pas. Eza kaka ke kozala plus prudent, parce que voilà, eza baréalité, hein. Il y a ceux qui Non, vivent pire que ça. Tozoseka, mais franchement, niveau ya kolimwisa passeport nga na aéroport. C'est des choses, ndenge papa chéri aloba, c'est des choses. Mon frère. Moi je suis un homme, je ne Donc peux bref, pas. Voyage mpe rata. Moko te mpe prestation moko te, na mbongo na nyonso. Mais c'est des choses oyo eza mobali, engambe mobali. Wapi engambe? Ye yo te. Ouais. Oh, me nga te. Baleki yo passeport. Oyebi ke il y a toujours pire que ce qu'on croit, mais pour moi, En dehors de na ça. étape wana, c'était la pire des situations qui pouvait m'arriver. On est dans la réalité ya vie, moi de toute ta vie obosanaka scène wana te? Moi, je peux pas. Chaque fois, j'y pense, je me dis bon. Mais je suis aujourd'hui content parce que je suis passé à autre chose. Vie na ngai ekataki wana te. J'ai continué à faire des concerts. Na Congo, Libanda, normal quoi. Chaque fois tosola wana, obetelaka nao lisolo te. Bon, nalingaka mpe kobeta yango mingi te, parce que eza ntango oyebisi nga bilan par rapport à baconcert oyo toperdaki, po soki nazalaki na baconcert wana te, Eloko wana nalingaki natia yango ka te parce que je peux perdre aussi autre chose en dehors ya passeport. Ça arrive. Des fois on perd l'argent, des fois on perd, donc. Ben, la réalité, heureusement que tu restes encore vivant pour nous. C'est une grâce. Innoss, on parle du bilan, oui, on parle de 2024. Et là, c'est 2025 qui s'annonce, comme je l'ai dit. Qu'est-ce que Afro Congo nous ramène? Qu'est-ce que Afro Congo nous réserve pour 2025? Parce que, dans la réalité, puis la réclamation ya bato. Des fois, on se pose la question, pourquoi ne pas avoir une tournée ne bozalaka toke tourner na Schengen, toke tourner na États-Unis? Pourquoi tovivaka te tourner moko mpenza, tomoni ke badate connue, mais tourner à travers baprovince na biso mpe? Nous, on a déjà essayé de faire notre part de ça. Obeta baprovince nyonso? Pas nyonso, mais on fait par rapport à pouvoir oyo biso toza nango. Mais il faut reconnaître que ça aussi, c'est facilité par ba infrastructure, ba balabala, ba nzela, ba facilité ba vol. Moi, je pense que bato oyo bayebi nga, bayebi que je suis parmi les rares artistes oyo bamona ba image na bakindu ya baplein ya makasi, bamona ba image totondisa stade Mbujimai. Neti Mbujimai, nga naza nanga mwana Goma, mais jour moko kaka nalamuki, nalobi non, Mbujimai, banda na botama nayoka kaka Mbujimai, Mbujimai. O nini, mutuashi, mutuashi, mpo nalingaka mutuashi fort, mpo ngai oyebi makambo ya kobina, nasepelaka nango. Je me suis dit, mais toza ata na organisation moko te mpenza ekobetisa biso mpenza na Mbujimai, biso mo mpe totie esprit na kati. On a fait vraiment, on a rempli un stade là-bas. Effectivement, encore une fois, avec bamwa baproblème oyo ezala na intérieur, ekozala problème ya courant, ekozala problème ya organisation, infrastructure, surtout babalabala, banzela, ba podium mpe eza na intérieur te. Donc ça vous coûte plus parce que vous devez amener des vous devez ramener les qui viennent d'ailleurs pour faire un événement de taille. Mais nous, en tout cas, on a déjà, eza mpenza mpona biso Afro Congo, eza nouveauté te kobeta na baprovince, parce que tobetaka Bogoma, déjà c'est chez moi, Babukavu eza epa na nga. Mais en tout cas, j'ai déjà essayé, hein? Epa na yo? Kasi epa na nga te. Osomba ngo? Oh. Yo si osomba mpe ville. Nalobi epa na nga na ndenge eza na Kivu. Kinshasa eza pa na yo te? Eza mpe epa na nga. Et alors, lobaka na Congo, yo nde moto yango omemaka na banzela moko, bokomisa yango epa na yo. Mpo soki nalobi kaka Goma mpasa, bakoloba mais eza epa na ye te. Oh. Tout comme soki mutu mosusu oyo, par exemple, d'origine. Papa, oza, toza na Congo. Te, débat na ngai nakendaka nango bongo te. Toza na Congo, mais mutu na mutu azala na place auta. Neti ngai naza mwana Goma, soki naza na Goma, nayebaka ke awa nde place motolu na nga ebotama awa. Nini na yo? Motolu te. Ebotama kuna. Soki ekunda. Soki te. Message eleki déjà. Donc eza bongo. Mais quand je suis aussi à Kin, neti na Kin, na minute oyo, je suis maintenant ici depuis quelques années, c'est vraiment, je me sens à la maison et puis c'est notre capitale. Et puis Kin eza ya batutu, mututu aza na makasi na ye, auti na mboka, aye as'installe mpo eza capitale. Biso toluka baopportunité banini. Donc voilà. Ntango outi mboka. Mais c'est pour dire que en gros, kobeta na baprovince, pour na biso, quand on a la force, quand on a aussi des promoteurs qui nous invitent, en tout cas, tosala yango na motema ya moto, tosala yango na motema moko. Et puis très souvent d'ailleurs, ça c'est juste une parenthèse par rapport à bacachet na nga, ntango tokendaka na mboka, nazala toujours na mwa kokitisa, parce que on sait qu'il y a toujours des difficultés, on sait que ça coûte plus parce que infrastructure epermettaka même bapromoteur te basala oyo nyonso bazokanisa. C'est pour ça que j'ai toujours été, ntango naza na mwa libanda, bokini mpe nakitisaka, mpo kini mpe boseplaignaka mingi. Donc jamais okoloba kaka ke opesi cachet, mbamo moto alobi nabimisi, ezalaka mais tu vois, on était frère congolais, kaka okoseplaindre. Mais yo moko oza mpe conseil kosengaka cher mpo moto akóma na niveau akitisa. Il faut que les gens comprennent une chose par rapport ya ntango artiste asengi cachet na ye. Vous, vous avez besoin d'une belle prestation. Tout ce qui est beau doit coûter. La qualité, c'est le moyen. La qualité, eza il faut ozala na volonté, nalingi nasala eloko ya propre. Ntango omonaka mpenza ke toyebi tokobeta mpenza concert VVIP na Rotana, il faut mpenza bato bafuta 200 $. Mpe bato baye mpe bamoni eloko ebimi, bamoni ke ah, en tout cas, on n'a pas perdu notre argent. Eza nini? Eza ke on voulait la qualité. Il faut faire ce qui attire la qualité, parce que si vous voulez des choses ya moins cher, bino moko so oza artiste wana kutu azala moins cher, azala ntina te. Nous, on veut inspirer que na génération na biso mpe on peut faire de belles Innoss choses. Bo sikoyo soki moto atieli yo paquet yango wana, ozosenga mpo osele qualité, mais aye boye, rendement eza qualité te, bosuka ndenge kozongisa mbongo, yo moko na conscience no otala, olobi en tout cas. Nano ekomela biso te. Jour ekoma. Ke mutu aye apesi biso cachet oyo tosengi et puis tobebiseli ye événement. Jour eya okosu. Oyo ekomelaka biso eza, par exemple, tozwi avance ya mbongo, mais soki problème moko eza causé par biso moko ke tose présente te. Nayobi soki problème moko eza causé par biso, Afro Congo, ngai et tout, tozongisaka mbongo parce que on va faire, toza miyibi te. Mais soki ke eza problème moko eza causé par bapromoteur bango moko base comprendre te, wana tosaleli mpe kaka ki contrat, parce que lelo ezala te ke oh, tokoswana na kosukisa oyo te, eza te. Yango on est vraiment organisé côté wana. On va. Aujourd'hui, tu te retrouves avec des frères, des jeunes frères que tu diriges, en fait, que tu gères. Parce que mutu a 13 ayo. Hein? Mutu a 13 ayo, il y a Afro Congo. Hein. Yo to yo te. Oui, eza cope na ngai, eza groupe na nga. Cop na yo na ba frère na yo, cop na yo monde. Eza groupe ya Innoss'B. Afro Congo eza groupe ya Innoss'B, groupe musical. Ok. On a combien de musiciens? Baza ebele. Dans nano na l'ensemble. Konta te. Hein? Toza ebele awa, kaka eza échantillon. Yo groupe na yo moko moyebi te boza baza combien? Te, nano nazwa mpenza nani ya kokonte te, mais tozala mwa ebele. Groupe na yo. Oui. Bato oza na bango, oyebi nombre te. Olobela bamusicien to eza corps ya Afro Congo? Parce que ba musicien. Na Afro Congo. Ba musicien. Yango nde nazo. Yango mpe nazotuna. Mais nano na konta te, encore une fois nazoyebisa yo. Seke esala yango lelo lukoyeba. Mais attends, ofutaka bango ou pas? Bien sûr. Et alors, comment est-ce que bazoyela yo liste ya bato yo fo futa, oyebi nombre te? Bien. Oui, mon frère. Eza nango eloko ya simple, mo olingi kaka te nga tokangama. Mpe nayebi nayaki eza eloko ya simple, nazo Toza oyeba. Ndenge natala makambo yango oyo, toza groupe moko Afro Congo, bomoni eza compagnie. Nous avons des musiciens. Combien? Ya koyemba, nous avons des musiciens ya kobeta bainstrument, nous avons des techniciens, nous avons des directeurs artistiques. Tu dois les Nous connaître. avons donc corps wana mobimba nde Afro Congo. Na bacalcul na ngai, nazoboya kaka na se contredire, yango nalingi te nakende. Bon. Ah, tant tosala boye, tolongola nini, atangelanga nkombo ya 15 musicien oyo baza pa nao, 15 kaka bakombo. Bakombo? Eh, toke. Toza déjà, ah, mais awa tokoki 15 Tokei. te. Toza na Fabulusa, toza na Caro, toza na Kilelo, toza na Bamava. 4. Toza na Jonathan. Cinq. Toza na Kasereka. 6. Toza na Bundes. 7. Toza na Mabinzo. Mabinzo. Bokomopesa bakombo. Mais eza bakombo, baza bato ebele. Tokei, sept. Toza na te Elohim déjà, nano nalobaki te Elohim. 8. Toza na nani, loba lisusu. Bokomopesa bakombo. Kasi te. Mais nalobi. Ah, Seda déjà, ye Seda atangaki déjà. Aza awa. Toza na 8. Toza na te ozo Te 8, 8, 8. Toza na banadege. 9. Toza Banadege wana komotya na pluriel. Toza na Nadege Josepha nini. Otoke mbangu. Kasi Nadege Josepha, Parusia, Emilio, Christian, Young Tag Taga Taga, toza na Garçon. Fila. Ouais, mais Toza Wana ebele. échec réseau. Village mobimba. Et puis na profite mpe kopesa, omoni Afro Congo, toza bayus miki mpe baza image réelle, Gloire azawa, Guépard d'Afro Congo, le tout. Sikoyo na bango nyonso wana oyo otangi, nani vieux na yo? Bon, bavieux na nga baza ebele, mpo ntango otali baface ya mutu na Asani, quartier Asani, bavieux na nga baza ebele. Na Afro Congo, moto aza na se ya 27 aza. Bon, toza na bamineurs te, mais en tout cas. Bana ya bapetits na yo? Bapetits na nga, bon, namonaka à part face ya Mangera, bareste namonaka bango baza mwa mikolo, eh. En tout cas, yo mpo ozala na elongi ya bajeunes makasi. Banani oyo na format oyo bazaleli wana? Baza moke makasi. En tout cas, bapetits na nga, ndenge ozoloba baleki, bakoki kozala 3 te. Oyo batikali bavieux na yo? Bavieux ko neti Mabinzo, et puis ebele babali, oyo toya baresponsables te. Eyelaka yo mpe ere moko ogangeli bon? Bon, koganga te, mais kosolola. Te, na pose question, na utiliser terme wana koganga. Koganga mpenza mingi te, koloba na ton. Koganga. Koloba na ton moko yake koinsiste, kozala strict ekomaka. Insiste mpe bavieux na yo? Oh, mais eza mosala te. Mosala. Oui. Ozobosanaka wana bavieux na yo. PM. Oui. Na équipe ya B1 Musique, bavieux na yo mpe baza to baza te? Ngambo na pozo baquestion. Te, nga mpe nakozongisa te, eza makambo ya vie. Ekomi likelema. Kutu bavieux na yo baza ebele. Nga nafutaka bango te. Surtout yo, nayebi ke ye moko olingaka ogafele. Mais nga nafutaka bango te. Mais okoki mpe kozala yo obandaki na nini, motu ya train. Yo wana koloko. Yo mpe motu ya train ya B1 Musique te. Yo wana. Ah, lisusu nayoki ambassadeur lisusu abakisa bapete, donc suka. Donc yo ozogangela. Motu ya train. Non seulement ozogangela bavieux. Moko nde obandi na makambo. Oui, pas de problème, tocontinue, parce que soki vieux moko asali eloko ndenge yo oza kozela te, okozwa mpe osuspendre ye, bazwaka mpe mo. Nga te, Fabulus aza wana mpona ko. Soki ye moko sikoyo Fabulus. Ye mpe aza na bato baza, eza hiérarchie yango wana te. Donc ye mpe aza na bato bakoki kolandela ka na ye, mais en tout cas on essaye d'être le plus structuré possible. Maintenant on va juste totika mambo orchestre. Qui est cette personne au monde na groupe no ayemba koleka wa? Mais bango nyonso bayemba. Oyo ayemba koleka yo. Ke okosala mpe bayebisa bi te place wana oyembi bien. Caro, namona ayembaka danger. Koleka yo. Ekoki mpe kozala koleka nga selon banzembo, parce que oyebi eloko makambo ya koyemba oyo, il faut boyeba eloko moko, mpo namona baconfusion wana mingi na badébat musique ya Congo. Koyemba edépendaka na banzembo, edépendaka na bastyle. Bokoya na grand chanteur moko oyo boponi ya selo Kisasa, ya selo ntango mosusu commune na bino, oyebi ke grand chanteur bapesi ye nzembo kaka moko, eza ta mosusu style na ye te, eza ta mosusu. Siko ntango bolobi ke ye aliembaka koleka ye, bokoyeba ndenge nini? Bokoyeba ndenge nini? Bato mpe baza na batimbre vocal différente. Donc eza na moto akoya, il faut ayemba lokola Garu, oyeli ye moto azoyemba na zolo, baza bango mibale. Bokokomparer aoyemba ngo na kiye. Kasi tout en respectant banote. Eloko sikoyo, ngai en tant que musicien oyo asala yango neti cope te, abotama musicien, ngai na respecta eloko moko: chanteur oza bon chanteur, garde gamme, yemba banote juste, c'est tout. Pour tous les vrais artistes, il y a panique te, ya intimidation te. Nga grand chanteur, respecte note, mponaki grand chanteur na voix na oyo ya soki ya ndenge nini, okoyemba mabe, bakokuta ota mosusu neti nga par exemple, nayebi ntango mosusu ke na minute oyo voix na nga eza propre te, parce que naa na problème na gorge là maintenant. Mais eza na nzembo oyo naza na posa nayembela bino yango, nga moko nayebi qu'il faut nabundisa malgré faiblesse ya gorge, mais il faut nabundisa bafausse note. Ça, c'est des débats artistiques. Donc eza te onga grand chanteur, bokopesa grand chanteur nzembo soki eza style na ye te, eza mpe ta mosusu ba nzela na ye te, ayembi désordre, ekomi ah te, azalaki na be na ye te, bobandi su kolukele bamotif. Ça, c'est des débats oyo biso baartiste ya solo totikelaka bafans, parce que il y a pas de grands chanteurs, que il y a des bons artistes selon nga, parce que soki oza bon chanteur, fausse note okoyeba yango te. Mais namonaka bavideo ebele elandanaka mpe ke ah, ye baloba ayebaka danger, mais oki, mais ah, nzembo nini? Ni nini bokitisa taille moko mpe soki omoni ke eza likolo makasi, kitisa mpo oyemba ozala à l'aise. Combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Il y a des bons artistes. Donc Caro ndenge aza wana, soki amiponeli mwa nzembo na ye oyo aza à l'aise, to mwa couplet na ye aza à l'aise, oui, akoyemba koleka nga. Nga mpe soki naponi nzembo ya selo motema na nga, style na nga mpe na bahumeur na nga, nakoyemba danger koleka Congo. Bo soki neti boye na plateau toponeli yo nzembo moko par exemple. Te, okoponela nga nzembo te, natuni. Wana biloko ya kala, ntango tozomiluka. Non, en fait, il faut Papi Mboma avalide nga. Nga naza artiste, nga nde mpo napona betela nga chantier na. Yango nalobi, soki neti est arrivé, ça arrive d'interpréter aussi banzembo ya bato, non? Okofanda to soki ayembela biso nzembo moko ya Kofi, tu peux te dire ça, oui, on peut oyembela biso nzembo moko ya nani oyo, ça peut arriver. Ça peut arriver. Neti yango nalobi. Na ka wana, wana nasenga siko public ezala tolérant, mpo deja moto ntango azoyemba nzembo ya ye te, texte na ye te, il y a toujours des petites imperfections. Voilà. Sikoyo yango nanga nasenga, nakoki komeka nanu, nasenga nzembo moko nanu oyembela biso. Te, na kote wana nga nde nakokende kuna te, mpo banzembo na ngai eza deja ebele. Non, oyo eza mpe kaka tokotala ndenge oexplikaki ke okoki kotikala no na note. Na banzembo na nga. Te. Te, o mosusu oko surprendre nga te, oyembela biso boye, ekomi ya tembe, oyo ayembi yango mabe, ekomi lisusu asabote nzembo ya vie na ye moko boye. Ezodépendre na nzembo nini nga na ye nasenga yo. En tout cas, il y a une forte possibilité na boya koyemba. Parce que nga moko naza na banzembo nanu quand même. Soki oboya, mais batéléspectateur au moins te, batéléspectateur bayoka même demande. Naza besoin oyembelanga nzembo ya Maibrenda. Naza na idée, mais nakoyemba yango lokwa maestro te. Te, meka. Maibrenda, Maibrenda, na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 , excuse-moi d'être pervers, nanananananana, Brenda motema. Kende ndenge amataka kasi. Yango Congolais alingaka alekisa mayele. Ngai nayembi na mémoire na ngai, yo olingi nayemba na maloba na mélodie. Déjà wana nazobetela version na ye ya live oyo akenda azotia banuance, mais oza satisfait te. Wana oyebi oloba nini après yango, osengi mosusu na profite. Non, osenga na nga mosusu te. Napesa mbote pa maestro et puis j'ai écouté des extraits ya projet na ye na Pomba Nuance Déplique. En tout cas, chapeau. C'est un beau projet avec des très beaux clips, mélodie mpe nayoki eza ebele makasi et je suis très fier de, en tout cas, tala bainitiative, les inséparables. Mais na profite mpe babetelanga ata chantier na entraîner voix, mpo na problème ya voix lelo. Si kala nazwa ata mwa mai na mokie kaka po. Baoyela. Oh. Mais yo ya mona monaka otamboli na de plateau na ngai te, yo epa na ngai, yo olukosa makambo na ndenge no. Mais eza kaka na ndenge ya bon, obwakela nga kasi po pm nayebi te. Nabi baoyela yo, omoi te bayeli yo. Brenda. Omoni nzembo yango etikali nasengo su ya musicien moko wa mibale. Keba, nazoyemba chantier na. Mais ya nani oyo mpe oyebi? Ya Afro Congo ko. Big dédicace à l'homme fort, Patient Moussaka. Après nzembo nazwa loselo moko comprendre te. Ah. Est-ce que rumba pene eza monde na yo? Nga na musicien, nayembaka, otala soki eza monde na nga te. Tala ndenge motema ezosepela lelo, yo moto ya lolango ebrille na motema, bolingo nzoka eprodizaka esengo na mitema boye. Soki mobali azwi yo alingaka. Ah. Na bapasi bagalère ozala toujours pene nanga. Lelo nga nazwi, batika yo osepela nyonso okosenganga, bébé nanga Mwamini Musaka, je te donnerai en excès, ouais. Nandimi nabengama na nga zoba ya bolingo, nga pasi ya Musaka, zoba ya mona ya, yeah. Ah. Partie bato balingaka mingi yango. Evi na ngai euti mosika mingi, bazomona nga lelo. Chéri, bimisa bafoto, batalanga na mokili ya kala. Ntango yango mbongo te, mosala malonga te. Nani abenga yo semeki? Nani ayamba yo na one? Tala place touti. Ah. Hey. Kofingama, kotiolama, nyonso yo ndimaki ye. Jamais tu as tourné le dos pour qui peut pas jaloux. Ils ont dit que notre amour n'a pas d'avenir. Babosanaki liloba suka eza pa ya tata Nzambe. Adage oyo elobaka que l'amour est aveugle. Moi, j'y crois pas parce que mon bébé était voyante. Amonaka nga na pasi, mi apesaka nga valeur, atraitanga na respect, exprima loyauté epa na nga. Eh. Yoka sikoyo le refrain de la gloire glorieuse. Toke Bonheur na biso totongaki biso mibale, chantier na biso ya vie, nga maître, yo aide maçon. Bakina peza bolingo, bafinelanga miso. Natali bango pamba, pomera palaleki kaka. Bonheur na biso totongaki biso mibale, chantier na biso ya vie, nga maître, Pasia Mosaka. Peza bolingo, bafinela. Bafinifini bamiso. Pamba, pomera palaleki kaka. Lala pongi, zala à l'aise na ngwende na yo. Ata mopepe ya tsunami ekobrise, ekobouge biso te. O mwamini, mama ya bana, natiela yo motema. Boss de boss, mère de mère, mwasi azanga mbanda, yo nde mama ya bana ya Pasia Mosaka. Stabilité ya vie na nga, yo nde richesse na nga. Mama na bana, yebi nga, ata nalobi te nalanga ja miso, akomprenaka posa na nga. Soki nazosenga to mpe nazolela, nalanga ja miso, akolisaka posa na nga. Bonheur na biso totongaki biso mibale, chantier na biso ya vie, nga maître, yo. Merci beaucoup. Bakina peza bolingo, bafinelanga miso. Natali bango pamba, pomera pala. Aleki kaka. Bonheur na biso totongaki biso mibale, À nous deux. Chantier na biso ya Toi et moi. Nga maître, yo aide maçon. Pour la vie. Napesa bolingo, bafinelanga miso. Natali bango pamba, pomera pala leki kaka. Inos. Merci, merci mpe na, merci mpe na Afro Congo. Boza na bamicro, eh. C'était fait comment? Soki bango baocrier, baobelelo mokonzi. Bon, eza lokuta. Baya na yo. Tosala théâtre te. Oh, Tosala fo théâtre. Moyebisa bango te, vieux, pardon, boya te. Bavieux. Ere moko soki balekisi po Afro Congo na loyenge biso mpenza. En fait, on fait ce métier parce qu'on l'adore. Donc pour nous, c'est une partie de plaisir ya E moso koyemba. balekisi osali. Eh, moko mpe, eh, pardon, toganye temps. Eh, toganye temps. Inos, quand tu t'es soki ozomiyoka na mode rumba, question napozaka yango chaque fois, et moi, ça me fait plaisir que au fur et à mesure âge ezo avancé, tozo bajour ezokende, ozokola, lelo oza mpe déjà papa, et voilà. Donc il y a un changement, parce que je me souviens, dans la émission tosala awa, napoza mpe question soki eyelako, oyebisanga mpe, ah, oza kolia nao pilipili te, bref. Ah, nazali kolia nanu pilipili. Non, oh, 06 banini na yo oyo to. Banini? Hein? Seli na sisi bani olingi? Concours ya nini, ntango bandaki nini na yo? Mais nazalaki kaka koyemba. Mais oza kolia pilipili te. Natuna yango mpe na plateau awa, oyebisanga bi ah. Mais pilipili kaka oyo nayebi to eza makambo mosusu? Pilipili, oui. Papi Mboma na kindoki. Non, kindoki eza oyo yo lelo okoma kolia pilipili, mais âge oyo obandaki kolia pilipili nde toyeba te. Ah, Ouais. Yo mona obandaki na âge nini kolia pilipili? Ntongo. Na ntongo, eh? Banda olia yango fort kala. Ah. Eza pilipili soki eza oyo ozoloba. Eh, yango. Oza adulte quand même. Kolia pilipili fo lisuki ya dit. Mais bien sûr, mais bien sûr. Omoni te koza ndoki, ozoloba pilipili. Attends, quelqu'un qui est moto aza adulte olia pilipili ndeni ye mosusu balakisa oloba non non. Te, soki balakisi nani jeune moko ya 14 ans pilipili par rapport à petit, il faut chat. Nde batiaka munga, otie mpe pilipili. Non. Omoni te kozolobela makambo mosusu. Yo nde moto ngo oloba makambo Oza ndoki, monsieur. Ah, ça va. Répétez après nga, répétez après nga ke naza ndoki. Naza oyo musicien. Te, yo lobaki naza ndoki. Akoma makambo nga mona. Pilipili nini ozolobela? Du piment. Oui. Piment. Oui, avant qu'il adulte mpenza, donc ekei ezongi. Yango ememaki na nini? Nini? Koyoka pake sui bapeso mai mai, ozomela pilipili. Oyo eza mpo nalamuki mpenza, gorge eza bien te, yango na ocomprendre te. Voilà, peut-être kolia pilipili na butu. Eza mpenza mpe naliaki nde mongondo to mondongo. Nini? Mondongo, mondongo. Oliaki wana butu? Te, ka lelo chameau nde ayelaki, naleli, nalobi nana mposa nayembela bango rumba, nayembela Patient Moussaka, l'homme fort. Alors, ma question, c'était de savoir, quand tu t'écoutes chanter, est-ce que Innocent s'est dit: rumba na nga, nazosala ngo na ndenge na nga, un peu na lignée na nga, na âge na nga? Je donne un exemple, hein. Pourquoi? Parce que lelo, j'espère oyoka mpe bakoko na yo Tabu Ley, oyokaka ba Nayoka bato nyonso. Koma na question, nayoka déjà bagénération ya bakoko, bapère, bayaya na génération na biso. Sukuna ozela nde question mpo na annonce ya monene, namoni obandi kokende déjà na ralenti. Nayoka bango tu. Ntango oyokaka, comparable na rumba oyo ozosala, omonaka ya yo to bon, eza totya rumba mature na rumba ya mwa kibebe, rumba ya Naza professeur te. Nauti koyemba de yo moko, rumba oyo touti kobeta eza mature to eza ya babebe? Nga na chanteur, nauti koyemba, naza motu te nabanda koexpliquer par rapport ya omoni de rien. Nga na musicien, neti nzembo oyo, soki otuni nga, nakozongisela o réaction ya ba mikolo oyo bazosavourer yango, façon nazomona bazosavourer yango. Kobanda na bakolo nzembo. Ba 60 ans. Oui, tout le monde. Déjà eza nzembo oyo eza na profondeur, eza na texte, eza limité te na âge moko boye. Donc ozoyemba bolingo ya ndenge bato babandi na galère, bamati ensemble. Mais donc, tu es quand même conscient. Yo moko pesa yango niveau eza ya babebe. Babebe bazala na bolingo ya kokola ensemble ti babandi kobimisela na bafoto ya kala. Yo moko, ntango nazoyemba, émotion ezwi yo, olukeli nga foto ya nga na bafrère na nga oyo ya kala, ntango tokangi foto, je pense nazalaki tour wana nalataki sapato na batie na ya baveste. Donc émotion yango wana. Donc c'est une chanson mature oyo eza consommé, mais na baage nyonso, eza limité te. Afro Congo, tu nous as ramené quand même quelque chose de bon, c'est tu nous as ramené ton style. Cela veut dire que même en écoutant la musique, nakozala na lali, tu es beti na oyeba awa na Inos. Tu nous as ramené ba mélange, mais tu es resté na lignée na yo moko oyo, tu te dis: je sors pas de ces lignées. Olandi, telemino na coin. Donc bref, tu es parti de là. 2025 s'annonce. Est-ce que Innocent pense nous ramener quelque chose de plus, nous rajouter sur un terrain où on se dira, voilà, enfin? 2025 déjà, l'album arrive. C'est deuxième. 2025, deuxième album ezoya. Mais avant tokoma kuna, tolekaki actualité à décembre, tokoleka yango boye te. Nous avons des dates à faire. Stade des Martyrs. Des dates à faire. Stade des Martyrs. Naoloba na décembre. Kasi. 2025 nanu, bo retenir que album ezoya, baprestation ebele mpe ezoya, po tokolobelaka moko te, année eza na 365 jours. Donc sikoyo mpo toclôturer année oyo. Mpona décembre oyo naza na annonce ya monene ya kosala, eza na baattente na bino te. Nga nasala makambo kaka surprise kaka. Stade de Martyrs, oyebi bato baza kondima te. Inos, moi je te croyais. Kodérouter nga te. Moi je te croyais. Keba. Bino boza kondima te. Ah, Inos. Te, na année oyo il fallait totika nano baya na biso, bapasteur nde basisa nano makambo ya stade. Biso tozongela yango nsima. Ere oyo temps eza te. Oyo odémarre, zela naolobela décembre, tozokende beta na Cotonou le 27 décembre. Tosilisi na Cotonou, toke le 29 na Bujumbura. Oyebi Bujumbura ti na Burundi. Annonce ya monene naza nango eza ke, en tout cas depuis tobetaka baconcert, puis depuis mpe toyokaka ke concert ebetamaki, nga personnellement nanu nayoka eloko ya bongo te. Je m'explique. Concert eza na Burundi, eza na mboka mosusu, mais on vient d'avoir aujourd'hui une confirmation ya réservation ya batable les plus chères de la délégation. Patient Mosaka azwi 10 tables mpona délégation ekouta na Congo mpona koreprésenter na Burundi. Donc azwi table moko na 20 000 $, 10 tables na siko moko na 20 000 $. C'est le monde des affaires nde ezoya kotika signature na Burundi. Sikoyo ekomi na concert na nga. Pardon, PM. Inos. Message eza très important, nanu nasilisi te. Moni patient wana, ata na famille bakobenge sikoyo, bayebisi babi. Te, zela, ozolinga operdre nga. Kolekisa mpe te, tosali nini lelo dimanche, obebisa? Naza na temps, naza na besoin kutu tosolola yango, parce que nanu ngai depuis nabeti baconcert VIP ebele awa, nabeti libanda, mais nayebisi yo, moi c'est ma toute première fois. Te, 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 c'est ma toute première fois. Matalana ozokota oyo. Eza matalana te. Ah, tika ye afanda na ye, frère na biso afandi na ye. Yoyebi 10 table na 20 000 eza combien? Ah, sala calcul. 200 000. Après alongoli bato yango awa, aye na bango kuna. Oyebi 10 table, 10 table wana esali combien de personnes? Soki eza batable de 10. Yo sikoyo yango nde nga nalinga baargument. Yoka PM, napesa yo sikoyo calcul. Table moko, parce que vision, parce que il fallait mpe aexpliquer biso, mpo makambo mosusu oyebi, ntango oyoki yango, omesana na mbongo te, neti ndenge naomona tendance na yo. Nga mpenza na ndimi. Okanisa eza kindoki. Kindoki te, eza. Yoka sikoyo na expliquer, pardon, na expliquer. Matele levure na émission, mais place wana nde ata ye mo place aza, lobi te, mon cher, falo oloba noko ata mwa 10 000, oke nango nde mosika trop, yaya. Bazomema ba n'importe qui te, azomema ba n'importe qui te. Ata kutu oyebisi. Par table mpe eza kaka 5 personnes. Sala siko calcul. Boni boye? Yoka. Toyebi baconcert nde ezala concert nini, baketielo table de 5 wana ekomi liyo to concert privé. Na baconcert na biso elmo namona ata botie soki combien de chaises, mais mwa trois bato kaka nde baza wana. Kasi table de 10. Wani bolingana na bando okota na badetail, ngai nazoyebi biso réalité na nga. Mais nakoki kokosa te, inosalelaka mpe age na yo ta. Ndenge naza boye. Biso mikolo boye na plateau, yo oyebisa biso mutu moko bazwi. Oui. 10 table, table à 20 000. Yoka, délégation ya Patient Mosaka, parti oyo il faut zwa yango. Ka nzembo oyembeli oyo. Hey, PM, je suis très sérieux, s'il vous plaît. Moi totia balobani kotia mai na 20, PM. Inosa. PM, tika na expliquer ko. Changer nanu ka parti. Te, nakochange te, nakochange. Moto areserve déjà premier concert oyo tokobeta. Parce que okoyinise na famille ne mobimba. Non, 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 c'est ça que je voulais même éclaircir, mais ozotikela nga tan te. Toke kasi. Eza kibokinois te, nayebi ke awa okomobeba. Ah, manki ona, nayebi ke ezala déjà. Yango mpe obeti. Oyo prise. Nabeti table oyo. En fait, parti oyo mpenza boza na ndako, bokanga yango. Prise oyo nga kobeta biso. Nayebisi yo, table moko eza na 20 000 $. Tosala boye. Délégation na ye moko, tikela nga ta na expliquer. PM, oyo eza makambo ya mbongo, ozwa ambrie yango, okanisa eza babese oyo bosalaka na bacomédien, na bamusicien ebele. Sikoyo yo oyo. Te, ngai tika ngai. Oyo mpenza na makiona mpenza, toke. Oyo eza concert oyo déjà toza na esengo Afro Congo mobimba, mpo avant tobeta déjà toza kosepela. Mpe nayebisi yo bien, parce que moi j'aime toujours venir avec des images. Bokanga date ya lelo. Lelo toza le premier anniversaire ya Madeleine. Concert na biso na Bujumbura eza le 29. Nalobi bien, délégation Patient Musaka, l'homme fort, azwi 10 table, mais moko eza na 20 000 $. Naza na temps ya koya kosala mankiona te, parce que bomesana na nga déjà bongo te. Ça fait combien de temps nalekaka na baplateau te mpona koevite buzoba? Donc je suis très sérieux. Et c'est quelque chose oyo esepelisi biso nyonso, mais echoqué même ntina organisation. Et le but, c'est d'aller avec des hommes d'affaires. Pardon, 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 pardon. Nasimbi yo te. Ozoseka neti naosala baje. Nasimbi yo te, yo loba no kuna, caméra eza sur yo. C'est une délégation oyo ekozala constituée na bahomme d'affaires. Moyen napesa mpe liste sikoyo, yango nde toévite parce que tolingi bato bazala à l'aise et ça va être un cercle très fermé. Mais nayebisi yo, 10 table moko na 20 000 elekeli yo, po ntango mosusu nanu oyoka yango te. Yango nalobaki ke ntango nakoloba yango, ekobima lokwa mpe baje boye. Mais heureusement que moi, j'aime pas me lancer dans des choses oyo eza bacomédie. Tolekisi ba âge wana mpe ntango tolingaki tosala yango, ntango mosusu mwa basala yango telema mingi ke toyebi te. Biso totikali kaka na réalité na vérité. Mais nalingi te omema yango na ndenge ke eza baje. En tout cas, elongi ya Prince nde esekisa ngai. Yo oloba, monsieur, natali Prince, on dirait oloba makambo oyo oki eloba. Donc ndenge omoni Prince na balox, nde omoni Prince na balox na ye boye, omoni ke ye nakoloba bamakambo. Ah, oyebi manager, soki na oloba makambo oyo etelemi te, obaluka bo omoni message moko ekotike te wana, ozolekisa leka. Mais awa soki nakuti message na ye eza napesa mwa bambote epai ya bapartenaire na biso. Mais makambo wana, je te dis, c'est très sérieux. Puis désolé kotutoyer. Non, mais tosola pe mwa mingi. Non, yo, toi, c'est bon. Donc eza baje te. Soki bamusicien, soki yo chroniqueur to bamusicien baza choqué. Komoni nani? Eza nalobi. Te, naye nameka je moko boye. Komoni nani moto aozwa batable wana? C'est la délégation ya Patient Moussaka, l'homme fort. Patient. Toyembeli chantier. Patient Moussaka, l'homme fort. Moi na vie ezala na makambo mosusu. Ozomona ye master na moko boye, nazokama ntango na Kasi yango nde sikoyo na mesure naoloba ngo na plateau. Te, me kochoquer te. Te, nachoquer te. Patient, au fait, ono équipe ya B1 Musique, comme yo ozozwa batable ya 20 20 20, dimanche ntango biso tozonga na plateau awa, naa na besoin ntango nazonga plateau, naya na lias moko ya ata balias 5, esala mwa 50. Biso ozoyela biso kaka 3 table na compte ya B1 Musique. Mais awa tezela, nazoteste. Obandi kosenga. Naosengo te, tosala test. Eza concert na nga, okozwa table me nabengani yo pie. Nga table wana eza mpona ya concert te. Biso tinda so na enveloppe moko ya 50 dimanche ntango oya na émission. Te papa, tokende nde na Burundi. Chaque chose ezala na mission na yango. Batable wana, c'est pour ça il a insisté, parce que avant même l'émission, pardon, avant même l'émission, je peux même te montrer. Ah, tika. Ba voice ya suka touti kosola ntango ozotuna nga: ah, okomi wapi? Naobi naza na se naosola na boss. Alobi insiste na message parce que c'est pas que baproblème wana eza te. Ebandaki ntango bato bayoki sango ke alingi asala alingi asala bikamo. Mon frère, non, c'est bon. Sikoyo message eza moko, message eza moko. En tout cas, ce n'est pas des tables où il n'y a pas une vision derrière. Eza mpenza une liste ya bato. Ah, ya oh, kilo, ya kilo. Prince, c'est bon. Te, eza makambo ya liste te. Raison nanga kutu ekati, eza bato ya kilo, bato oyo tokoexpose mpe bakombo na loyenge te avant jour J, mpo omoni. Babi jour yango mpe ekoma. Ekokoma ko yango nalobi bokanga video oyo ke. Merci. Ndenge toza boye, à part concert. Bokanga mpe dimanche prochain, dimanche prochain soki na ye na émission awa. Pie mayoki 200 000, akanisi eza baje, eza ko 200 000 franc te. Otelemi no na coin, yemba na nzembo. Wana eza nzembo. Te, yemba ngo nanu. Yo olingi nayemba ngo na Te, oh, eza nzembo na yo ti nasengi. Nga s'il te plaît, ah. Yemba ngo ka mwa partie wana. Na profite mpe napesa mbote epai ya Mon frère. Global Pro. Yemba nanu nzembo wana. Nazobanga sikoyo koloba makambo na nga pie, makomona TV na ngai ezo avance makasi, na ocomprendre te. Donc Global Pro, merci. Oh. Na banzi otali news ndenge nautaki kosomba ndako ya monene na Cité du Fleuve. C'est grâce à Global Pro oyo etielaki nga baprix ya kitoko. Donc ntango nazobetela makambo ya mbongo, il faut pas oyelanga neti tosala baje, po ntango babandi lisusu, po ntango. Tokobeta masolo na ngai ya sérieux, tolekisa yango neti te. Te, en fait, eza makambo ya sérieux. Puis momoni tosouffrir makasi na vie oyo ti tokóma na niveau ya baadulte, baresponsable, baza basali bamillion de dollars na misala na bango, na babusiness na bango, babanda kopesa biso bajeune confiance. Donc eza eloko ya kokumisa. Nayebi ke soki ezalaki artiste moko ya selon liste na bino botia na mutu, alobi ke ngai nasalaka neti boye, prix na ngai yango oyo, bokoloba eh, en tout cas oui, eh. Tolobi tozoteka 10 table moko na 20 000 $ na concert ya Burundi. Délégation Patient Mosaka nde esali bikamwa. Donc me bokamwa te mpo eza jeune artiste. Nayebi ke bomonako te, azokoza te, naye kosalisa motu bajete. Non, tokamwa te. Donc ntango komona déjà année ebandi, omonaka makambo na ngai eza lokwa eza eya mwa film ya fiction. Kokanisa te eza baje, eza réalité. En fait, ntango oloba boye, bamusicien no bavandi en face, no baoyoka. Selo oyo baoloba nini? Baoloba nini? Ke tozobonga te. To, hein? Oui, tozobonga. Yokanisi biso eza o chaque concert moto ake azwi eloko te, bayebisi yo kaka hey, kende te. Chacun azwaka moke na ye. Bango basombi mpe déjà lupango, mpo yo osombi déjà ndako no monene. Sikoyo yo, est-ce qu'il faut banda kocomparer entre biso? Wana eza lokwa, oza lokwa omoni bandoki ntango bazoya, bandoki ntango bazoya koséparer famille, babanda omoni moninga azobonga mbangu. O séparation famille. Kasi nde eloko olingi osala, omoni yo sikoyo. Osombi, abeteli biso lisolo, nasombi ndako na ngai ya monene, ebimi na monoko nani? Nazo biso nde omona pota mosusu, omona vie na ngai neti baje, nazosalisa o baje, nautaki na ndako, après combien de temps nalekaka na bi wana musique te, mpo naya kobeta masolo ya ntina te. Yango naosepela. Naza comédien te. Ntango ezoke bongo. Ndenge mpe bato baloba, naza tiktoker te, naza artiste musicien. Ah ok, bon ba artiste musicien, pardon. Bazo accompagner o baba nani? Te, bango mpe baba musicien. Kasi ba artiste musicien petit. Mais nalobi boye, na vie il faut avoir une vision. Bango baa nango te. Pani otika ngai te na sisa phrase. Pani ozolinga te. Oyebi ndenge nakochauffe oyo na baphrase, kaka nakokota katikati, mais tokosala bongo. Si zala no à l'aise. Oyebi nga mpe bien. Mais zala à l'aise nanu mpe. Naza na nga à l'aise. Kote ozozela wana nano naketa. Okokende mpe te, mpo masolo ya malonga yango oyo tokokotisa mbongo na musique, yo ozomona yango baje. Nalobi bien, boyokanga bien. Si c'était un artiste ya selon ndenge bobengana entre bino baadulte, po biso toza bana, toza bapeti, musique ya bana mike. Soki eza bango, alobi ke o nga par exemple mpo nasala nzembo boye, to mpo nabeta concert boye, to nasala apparition boye, to naya kosala showcase boye, prix na ngai yango oyo, ata Alexis Maele, bino bolobaka ah. Biso sikoyo tozozela te bobetela biso maboko, biso tolingi ka nde information ekoma. Po ntango tozobonga, tokoya mpe koexpliquer motu te. Bokozwaka mwa bamakila oyo esotaka ke ntango mosusu mwa bor moko ese créé na bacité du fleuve, atiaki para ntango mosusu par erreur atiaki na réseaux sociaux, mais eza teke bokoyeba nyonso. Mais oyo eza par rapport ya mosala, parce que même l'organisation na Burundi est au courant ke tozoteka 10 table moko na 20 000 na minute oyo. Baza au courant. Eza teke o eza masolo na beti na vie, après ekozala entre biso. Non, l'organisation est au courant. Tozelaka dimanche. Donc l'événement dimanche te, dimanche mbongo ekoya nde awa te. Bosali nini? Dax. Te, PM na bi wana musique, bosali nini mpo bayela bino mbongo ya batable? Toyambi yo mpo oloba information ngo. Oui, boyambi nga, boyambi concert te. Oh, mais olobeli yango wana mpo yo otuni bosali te, olobeli yango wana, bazosouffle yo so kuna babitanga message. Internet na ngai ezoleka te yango na message te, nazobosana mwa badetail po PM te. PM, il faut kokende lelo na oyo na badetail. On va un peu souffler en musique parce que là je me pose la question. Tokende mwa live alors, nzembo mosusu. Mais bete biso mwa. Okobetela nga mwa nzembo nini? Mpo PM azodute na bacapacité vocale te. Otelemi eza ya kala, betelanga nabosani mpo nazwa active komesana na wifi na ndako na ye awa, internet ekati. PM omoni, donc makambo ezali, de bonnes nouvelles sont en train de couler ici, hein? Eh. Mais internet yango ezosala pe te, nauti koactive te. Ah, ezongi, excusez-nous, eza oyo eza ba. Eza ba défaut ya direct, hein. Mais yemba. Dans vos mots. Te, il faut eh, te bapele bandi kokota. Garçon, nayebi te. Pardon. Kosala émission nayo eza kokanga motema, donc bana bandako baozela. Voilà, détail yango wana. Concert tozobeta. Merci manager mpona détail. Nalobaki na yo. J'ai parlé de table tellement. Pardon. Te, nakolakisa mpe message otanga. Au nom de Jésus. Mpo oyo ozokanisaka tosalisa na baje awa. Manager atindeli nga depuis toza awa. Nabo na ngai. Trois message PM nga nasalisaka baje. Nga mpe naboyi na ngai. Tala. Mon frère, mon frère. Kena dédicace kaka mwa de bato. Et puis Vanda. Date eza le 29. Place eza ya 5000 personnes. Eza place ya 10 table te. 10 table eza exception, bahonore biso toteki batable. Place eza ya combien? Ya 5000 personnes. Ya 5000. Donc bomona concert ya monene. Mais salle ya 5000 personnes, format nango bakie na batable. Te, ozo comprendre te PM yango omoni congolais esenga baexplike ya kotelema. Mon frère, Vandako. PM. Donc salle ya 5000 personnes. Voilà. Te, eza parking, eza salle te. Eza parking ya hotel ya monene. Source au juste. Yo moko bandaki biso awa ba salle. Yo moko olobaki salle. Tozobeta concert ya oloba ba salle. Yango mpe kozala salle te. Quand yo moko changer so eza salle te, eza parking. Au juste. Ozoloba nini? Age ya kosala ba jeu na musique oyo esili. Soki bato bakokanisa tokocontinue kosala ba jeu. Émission ekomai nango nanu kutu. Big dédicace à Kams Schengen et Augustin Schengen. Bon dimanche. Olobi boye. Toswana te, tosola. Message yango po ozokanisa eza te malembe. Soki korectifie, torectifie. Olobi boye. PM, bonne nouvelle naza nango. Tozoki ebeta de concert. Na mosusu eza mais eza oyo ya le 13. Yoka. Le 13. Obi. Le 13 mpe eza Pointe Noire. Nabosanaki mpona oyo lisolo wana ya mwa mbongo. Na concert ya Bujumbura tozobeta concert, mais na salle oyo tozobeta concert, ngai te, la parole na yo, na tozwi réservation. Na salle oyo tozobeta, tozwi déjà réservation ya 10 tables. Moko moko na 20 000. Oui, eza délégation ya nani? Ya l'homme fort Patient Mosaka. Ah, voilà. Esali que PM amituna mpo amoni bachiffre. Elekeli na mwa suka, olobi na nga susu eza salle te, eza parking. Ya Source du Nil, c'est l'hôtel, hein? Nalobaki makambo ya salle te, ye nde abandaki na makambo ya bastade awa. Bazongiselo pa émission bazo enregistre. Nga nalobi salle awa, nalobi tozokende. Olobaki salle te. Tokebeta na. Wallahi, omoni kaka bato ya internet. Ezali tokobeta na shark. Bazongiselo, olobaki salle. Ezali tokobeta na shark, ezali tokobeta na parking ya Grand Hotel. Soki ezalaka kaka e nde place batie galerie te, ezala lisusu te bongo. Donc eza libanda, mais eza en tout cas concert moko. Et ça, c'est une exception, en fait. Je te parle de ça parce que c'est une délégation d'hommes d'affaires oyo bake kosoutenir mwana mboka. Bake kofete na biso nde na Burundi. Yango nde à part. Normalement, c'est une très très belle chose, mais eloko ya mbrie yo, encore une fois, je demande pardon na place na yo à tous les téléspectateurs. Puis eloko ya mbrie eza chiffre mbongo eperturbe mutu. Nano ayoka teke table, musicien congolais ateka table na concert ya 20 000. Yango nde esali biso ke tosala mwa 30 minutes tozoswana. Non, tosepeli, okoswana eza te, nga sepeli. Donc Afro Congo déjà eza kosepela. Soki yo net le 29, yo kozala wapi? Na Kinshasa. Ah, mawa, hein? Bato tu bazoluka ero bayebake, ah, Patia Mosaka azalaka wapi, nameka obenga ya tianga ata na délégation. Yo wana ozobanda ko Mon frère. Otia doute. Biso kaka boye, oke wapi ofete na ngawa? Biso tozokende. Oui. Donc tozokende. Ofe bamisi Afro Congo, Nzambe azala na bino, apia bino motema makasi eke makambo mosusu boyokaka, bovandi, bosupporte kaka, mais Makion eza autorisé. On va souffler la musique, fidèles téléspectateurs. Makion epai na biso ezalaka te. Betaka live, betela biso nzembo moko na. Obetelanga nini? Betelanga ata nzembo moko ata mwa top modèle, mpo namoni neti. Temo eloko moko ya mwa show. Na acoustique boye, show ya ndenge nini? Ata yo moko. Mwa show. Show na acoustique, oza na nani neti nini? Rien, PM, toyemba nani? Te, mwa show kaka dimanche ebouge. Oui, dimanche, mais tokoki te, mbula mpe ebeti bamakambo. Ebouge biso kaka mwa ndambu. Betelanga bonne mélodie, pardon. Ta mosu ata mwa ah, wana top modèle beta. Naleli, naleli mingi, nazosambela ezosimba te, nazobondela ezochange te. Why you wanna do me wrong? Baby, don't leave me alone. Without you, my world is so cold. Come back to me with your love, baby. I need you by my side, girl, yeah. Don't treat me like a stranger, oh no. My one and only baby is I, oh. Chéri nanga ya bafose nata ya top model abiyema na yo fashion kozanga yo na vi na nga eza porte malheur okondimi na wa amour na yo eza bonheur amour na yo eza la vie accorde nga na vivre ko nazosambela ezosimba te, nazobondela ezochange te. Parti moko nabwakaka, il faut nazonga na nsima na bande yango katikati ezaka ah. Betelanga mpe mwa extrait mosusu nabeta ata mwa. Betelanga ata mwa bebe obombami. Banzembo yango ezaka mpenza ya yo. Beta, biso tokoexplike eloko te, tozoyemba kaka. Te, mpo nde toluka yango ondire ya yo te. Mais drum eza te. Te ka bongo créer nanu mo eloko moko yango wana. Tala, beta, beta, beta accord ya C te, eh. Beta accord ya C te. Voilà. Encore ndenge olinga boîte awa. Voilà, déjà ozo se retrouver. Problème te. Ah. Ton téléphone est fatigué, tous les jours sur les réseaux sociaux, perdre ton temps me critiquer, moi je vais de l'avant, toi tu caches derrière. Okita omata, nakotikala prêtre, basusu bameka, bakutana na nzete ya nzube. Nzoka libanda, liba libanda, libanda, bantu, tala ndenge babandeli sete, sete, sete. Papi Mboma abandeli sete, sete, sete. Tala ndenge babandeli sete, sete, sete. Tala ndenge babandeli sete. Pati sikoyo nalinga eza na loketo. Toke. Biloko eza te. Te, yango oyo, yango oyo, yango oyo. Ah, maintenant ça c'est quoi? Ça c'est quoi? Maintenant ça c'est quoi? Ça c'est quoi? Maintenant ça c'est quoi? Ça c'est quoi? Maintenant ça c'est quoi? Ils ont dit que je suis l'enfant maudit. Maintenant ça c'est quoi? Ils ont dit que je ne pourrai jamais me marier. Maintenant ça c'est quoi? Ils ont dit que villageois va jamais voyager. Maintenant ça c'est quoi? Ils ont dit qu'on prendra jamais le pouvoir. Maintenant ça c'est quoi? Okita omata, eh. Nakotikala prêtre. Basusu bameka, bakutana na nzete ya nzube. Nzoka libata, liba libata, libata. Tala ndenge babandeli sete, sete, sete. Papi Mboma abandeli sete, sete, sete. Liwane miziki babandeli sete, sete, sete. Bujumbura ebandeli sete. Est-ce que ça compris qu'elle te retrouve? En fait, c'est là qu'on te retrouve. On me retrouve partout. Non. De toi à moi, au moins, tu as pas réaliser pendant que non. Na faire intervenir des bateaux. C'est toujours comme ça quand il y a des chansons douces, c'est l'émotion. Yango ezo sala so ba émotion ozo kanisa mingi. Na émission moko kanisi na vie na moko tango yoki ke tala ndenge motema ezo obandi koluka na ba photo no ya kala na monaki. Mais tango eza sikoyo maintenant ça c'est quoi? Nga moko nde nalamusi milimo ya ambiance. Ah, ezaka milimo. Kasi ko ba esprit. Oh. Ti yo moko ntango oyoki yango, obandi Ezalaka ba esprit. Koimagine awa na boîte partie oyo. Ezalaka ba esprit. Eza neti ntango naobeta yo mpe, ezalaka kaka na motu ye problème na ye, aozelaka partie ya mosusu azokanelaka bapartie mosusu, nagangaka: "Ah, Afro Congo namba!" Alobi partie wana nde place nalokaka. Sikoyo yo mo, ntango okenda baproduction, bakote nini oyebaka déjà ke bato oyo mpenza nabombeli bato, soki ebimi, tout le monde? Il faut voir mes concerts. Moi, je viens pas expliquer des choses. Tous mes concerts que j'annonce, ba image etikalaka na ba YouTube. Soki nalobi nakendaki Burkina Faso, bokokuta. Soki nalobaki nabetaki na Rotana concert VVIP, bokomona yango. Soki nalobaki nabetaki Halle de la Gombe, bokomona. Donc c'est à vous d'aller voir comment les gens chantent du début à la fin toutes les chansons. Na ya kala, na ya sikoyo. Lentement sûrement vers la fin de cette émission, j'aimerais quand même donner l'occasion aux téléspectateurs de revivre ce qu'a été ce concert de Rotana. C'était un concert qui a marqué aussi l'année 2024 pour l'artiste et tout son groupe, fidèles téléspectateurs. On va regarder rapidement. Établi sur les sites de mairie et Belé à Aba, constitue une menace sécuritaire sérieuse pour la République. Pour la ville de Kinshasa, un pléthore d'agents administratifs, ce qui engendre un dysfonctionnement au sein de l'administration locale et complique la gestion efficace des ressources. Pour la province de la Tshopo, dans le territoire d'Ubundu, vive tension suite à la nomination d'un chef de secteur dans la chefferie de Walengola Baleke. Sur le plan économique, on cerne pour la province du Kasaï oriental les entreprises publiques, notamment la minière de Bakwanga, MIBA, ont subi des revers qui ont intensifié la pauvreté. L'agriculture, secteur clé pour le développement provincial, doit relever plusieurs défis tels que l'encadrement des agriculteurs et la mécanisation de la production pour répondre à la demande alimentaire croissante. Pour la province du Congo central, une modicité du pourcentage alloué à la province par l'OBECA. Pour la province du Maniema, la fermeture de la société Namoya Mining SA a eu des effets négatifs sur l'économie locale, tout comme l'inactivité de Sakima SA dans l'exploitation industrielle. Pour la province du Nord Kivu, la fermeture des entreprises minières et pétrolières suite à l'activisme des groupes armés. Pour la province du Nord Ubangi, difficulté de perception de tous les droits liés à l'exploitation forestière de la province. Pour la province de l'Équateur, une baisse de la production halieutique et animale. Sur le plan infrastructurel, il y a pour la ville-province de Kinshasa une insalubrité généralisée entachant la santé publique, des embouteillages interminables et le banditisme urbain. Voici ce que représente le rapport fait par les gouverneurs de province. Excellence, Madame la Première ministre, je vous remercie. Merci beaucoup, Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre de l'Intérieur. Maintenant, nous invitons très respectueusement Son Excellence, Madame la Première ministre, pour son mot de réponse à tout cet état de lieu qui a été présenté par les gouverneurs. Excellence. Mesdames et messieurs les membres du gouvernement, honorables présidents des assemblées provinciales, Madame et Messieurs les gouverneurs de province, distingués invités, Mesdames et Messieurs, bonsoir. Alors que nous concluons la 11e session de la conférence. des gouverneurs de province, il me tient à cœur, au nom de l'ensemble du gouvernement et en mon nom personnel, d'exprimer ma profonde gratitude à son Excellence Monsieur le Président de la République. Je souhaite rendre hommage à sa vision éclairée et à son engagement indéfectible envers le développement de notre pays. Son approche inclusive, qui intègre les gouverneurs de province dans l'élaboration des politiques publiques, illustre sa volonté de bâtir un avenir meilleur pour notre nation. Je tiens également à féliciter chaleureusement chacun d'entre vous, mesdames et messieurs les gouverneurs de province ainsi que tous les experts qui ont contribué à cette conférence. Votre engagement, votre détermination et votre esprit d'analyse ont été exemplaires au cours de ces 3 jours qui nous ont permis d'explorer ensemble les problématiques les plus complexes de la gestion de notre pays, tant à l'échelle nationale que provinciale. Honorable Président des Assemblées provinciales, Madame et Messieurs les gouverneurs de province, cette session a été une occasion précieuse d'approfondir notre compréhension de la gouvernance provinciale, un enjeu essentiel pour la réussite du programme de développement local des 145 territoires. En effet, une gouvernance renforcée des provinces est un pilier fondamental pour promouvoir la cohésion communautaire, clé de voûte du succès du PDL 145T. Une gouvernance provinciale solide, transparente et inclusive est essentielle non seulement pour atténuer les tensions entre les communautés, mais aussi pour s'assurer que les enjeux locaux soient dignement intégrés dans la mise en œuvre de notre programme d'action du gouvernement. Les discussions au cours de cette 11e session de la conférence ont mis en lumière les relations complexes entre une gouvernance provinciale efficace, la cohésion sociale et le succès de notre programme de développement local de 145 territoires. Les débats organisés autour des quatre axes stratégiques définis par son Excellence Monsieur le Président de la République lors de son discours d'ouverture ont été riches et éclairants. Ils ont notamment souligné la gouvernance responsable de nos provinces comme moteur du développement socio-économique, l'autonomie dans la gestion des ressources, le contrôle provincial comme levier de développement et l'implication des gouverneurs dans la mise en œuvre des phases successives du PDL 145 territoires. Ces échanges ont également mis en exergue les défis que rencontre la gouvernance provinciale tels que les conflits de leadership, la gestion opaque des ressources et les manquements aux normes de gestion des ressources humaines. Ces problématiques soulignent l'urgence d'établir des mécanismes de contrôle et de reddition de comptes plus efficaces afin de restaurer la confiance des citoyens et d'assurer une gouvernance juste et équitable. Luketu. Wana Afro Congo. Bongo luketu. Mokuwa moko. Kasi tozolanda mpe nzela ya bapere na biso BCBG na balive BCBG oyebi. Donc déjà eza référence moko yo moko oyebi te makambo oti kosala. Eza référence ya somo mpesi lokolo ya BCBG na makambo ya live seke déjà. Merci à Olivier, un frère en or, Ola Motors. Bonjour et bon dimanche à toi, Patrick Pacons. Merci pour tout. Merci à Maître Ig Ekapouloussi. Maître Paul Djunga, bon dimanche à toi et bon anniversaire à Mati Ange Mokondi. Jeff Bokungulu, clin d'œil spécial à toi, JR Mandé, et pourquoi ne pas dire une fois de plus, bon séjour à Bao Service. Merci d'être là pour nous et clin d'œil, bon séjour à Kinshasa, à Nono et Noëlla Moulouaï. Alors, Innoss, on est presque à la fin de cette émission. Je mérite de donner l'occasion. On va un peu rappeler, faire un peu la synthèse de tout ce qu'on a dit ici sur ce plateau. On va retenir que tu as trois productions avant de clôturer cette année. Tu as attendu la Pointe Noire. Pointe Noire les 13. Les 13, c'est 13. Nous sommes à Cotonou le 27 décembre. Nous sommes à Bujumbura le 29 décembre. Donc là, ce sont des dates où déjà ils ont vraiment confirmé. Et encore une fois, Bujumbura Makambo. Ok, alors 2025, nous attendons l'album. L'album arrive et puis beaucoup de spectacles. Et tu as déjà une idée du mois 2025? Nous Non, attendons 2025. Début, 2025, toza na temps parce que nga nalingi nanu tosilisa décembre et puis après je vais commencer à communiquer petit à petit, avec précision, annonce nauti kosala par rapport à l'album et par rapport aux scènes, donc au spectacle que nous allons livrer. Oh, bato bayebi déjà ti sikoyo eza ya Afro Nation qui est confirmé pour 2025. Afro Nation, c'est grand festival, le plus grand festival d'afrobeat na mokili. Oyo na bandaki kobeta déjà depuis ba 2019. Donc ça sera encore une fois plaisir à représenter Congo na 2025. Donc voilà. Et puis quoi d'autre? Nde baninga bazobetabeta basale, yo ozwi nanu salle te, parce qu'après Madeleine. Ti ndenge tosola na makambo ya Madeleine, na ndenge nalobi tokobeta mpe na 2025 basale. Donc il faut ka Basale wana eza Congo point tolingaka tocompare. Eza tocompare na Tokose comparer na Europe, mutu te. États-Unis. Hein? Nini soki tobeta na États-Unis, olobi nini? Omoni te ke ozomixe makambo, ozalaka DJ te. Omoni te ke oza na plateau, makambo aoyebi so yo mo ozocomprendre te baoloba nini. En tout cas, big dédicace à lui-même, le Quadra Koraman, que je vais profiter de remercier sur ce plateau par rapport à comment il nous a honorés. Omonaki ba image ndenge Afro Congo ebetaki na anniversaire ya grande chanteuse na biso, Madame Olomide Cindy Leker. Donc c'était vraiment un moment où tu partageais na honneur nyonso. Tomoni mpenza ke vieux a honoré biso devant ses invités. Il nous a exposé comme ça. Nous, on aime ça. Donc na profité mpenza napesa ba bon dimanche epai ya ye moko. Le Quadra Le Koraman. boss ya mboka, Kofi Olomide et Madame Cindy Leker. En tout cas, de bonnes choses à vous pour ce dimanche. Et puis napesi mpe mbote epai ya vieux na nga, Théo Binamungu, mon vieux ya depuis ntongo, Théo Binamungu. Mabanga awa ezobunga nga mpe nazala makasi te, tika na studio. Bon anniversaire à Christina Choumi Ilunga et j'espère que tout se passe bien. On va se lever. Merci. Malex Malengu Mukendi depuis les États-Unis. Papa Mapassa. Ridi Ilumbele Bon Tsunami. dimanche à toi. Et un grand merci à Désiré Soale Dandi Kalala. Mami Mboma, clin d'œil à Christian Kabassel depuis Isiro, vous qui êtes là, clin d'œil spécial surtout. Bon séjour au chef de l'État, le garant de la nation. Bon dimanche. Bon dimanche aussi à celle qu'on appelle Clarisse Tshisekedi. Une jeune femme que j'ai vue à organiser makambo ya minene. Vous avez vu quand actrice ya monene auti koleka awa, Megan Good. C'est elle qui est en train d'organiser ce genre d'activité-là. Elle est vraiment en train de faire des choses de qualité. Donc, on appelle bambote ebele, Clarisse Tshisekedi, et à toute son équipe Amcro. Et Nabosa Issou Nani, Mabanga. Merci à Simon Ikamba, mon sénateur. Merci à l'honorable Trésor Moutiki. Moi, je te dis merci. C'est un plaisir de t'avoir sur ce plateau. Et j'espère que 2025, nous nous retrouvons encore sur ce plateau pour Bilan avoir 200 000 $. Pendant ce bilan, hein. Oyoki ba chiffre. Bujumbura, we are coming. Big shout out encore une fois à l'homme fort Patient Moussaka et sa délégation. En tout cas, tokoyamba bino maboko ya kofongwa.